Quelque chose de très positif s'annoncer à travers le monde. Oyo ezali bongo album Niatakans ya Koffi Olomide Agbada, maxi single na yo asali bongo mpona kohonorer bamama, mpona korendre hommage na mama na ye, et puis pourquoi pas kobinisa biso avec la danse de boss. Et comme l'album ezobima kala mingi te, ezalaki intéressant mpona biso ya koluka l'artiste, tomeka mpe kosolane moke pour une deuxième fois awa na kati ya La Voix du Peuple, tomeka mpe koyeba koma makambo ezokende, pourquoi pas tomeka mpe kobetaka masolo ndenge ezalaka tout autour ya actualité na ye. Sans plus tarder, nazosala appel na invité na biso ya mokolo ya lelo. Il s'appelle monsieur Koffi Olomide Agbada. Bonjour. Ouais, bonjour. Toyambi yo na émission na biso. D'abord, un mot na bakofillette, na bakofifi to totala biso à travers le monde. Bakofillette, bakofifile na bachilunzete, chilunzi lelo akokisi posa na ye, ngai oyo yeyo. Donc mpona plaisir na bino, non, merci beaucoup na ndenge ose déplace oyo eti boye. Naa na information kaka que à partir ya le 20 avril oyo, samedi ozoya, single, maxi single, ndenge olobaki yango, juste album te, maxi single, mpo album na ngai ekozala na mode di nzembo te. Alors bakozwa yango na vente, donc CD physique. Mama Olomide, mama Didi Stone, Saint James Del Pirlo nde motu aza chargé de vente na distribution nango. Toza mpe na festival musique, Etienne Kimbukusu, ye aza na kati ya lisolo, Sandra Kazadi, Angelo Central, etc. Donc tokonini nango na Kisasa awa mpanga nazalaka. Nayebi te soki ekosengana mosusu une semaine, 10 jours mpo ekóma, ebala mpe kotekama na siège na biso na Saint James. Ah, donc nana esengo. Mais le 20 yango mpe kaka, à partir ya 20 heures, bato bakozwa na site na biso ya sika Niatakanskof, bakozwa clip Chuchuchu, donc mpona kodéclencher bamakambo bien bien bien. Donc voilà information majeure na yango. Alors distribution yango ezala mpenza quelque part na Roni, mais oyebana kaka na Paris. Mama azwi place moko oyo akodistribue na bato. Prix biso totekela ya prix moko vraiment sympa. Naboyi lobi na ya koyoka oyo bakoteka disque yango ko boye boye, bato bazala quand même gentil. Ye na 13e apôtre. Vis-à-vis na on appelle moi vis-à-vis respect vis-à-vis na public. Il faut pas conjoncture ya mabe kotia biloko na ndenge moko bato bako ekoma inaccessible na bato. Donc eza prix moko biso à la base totiango mpenza ya normal. Nakoloba na télévision te, mais ya prix moko ya bien. Bagrossiste, bato badistribuyaka, bazala confiant, baya kozwa, bato ya Suisse, bato ya Belgique, bato ya Basuède et tout et tout. Donc baya na Paris, na Roni, eza na Roni, bamona madame, ye moto akocharge na distribution nango. Voilà. Monsieur Koffi Olomide, moi j'avais eu l'opportunité ya ko meka ko retracer moi parcours na yo par rapport ya ndenge obanda mosala na yo. Mais j'avais encore quelques questions. Lelo moi opportunité, moi deux questions va tokota na masolo vraiment Niatakans. Déjà na kati ya Niatakans obeti lisolo ya appareil photo. Vous avez dit que votre père azalaki ndenge na appareil photo et tout ça. Mais nga na ngai nazonga mokie par rapport, parce que nous on connaît Koffi Olomide la star. Mais na ne tokaka parcours ya Koffi Olomide, il fut un étudiant, babengaka comme étudiant célèbre. Tongai toyeba goût wana, parce que ndenge tolandela parcours na yo, vous étiez vraiment na famille moko vraiment droiture ezalaki makasi, classe d'abord priorité. Vous-même vous étiez très intelligent, nde nazwa témoignage ya bacamarade na yo. Mais goût wana ya kokóma musicien euta yo wapi? Nzambe ti euta nyonso. Comment? C'est-à-dire pendant que vous étiez en train d'étudier, parce que motu tout ntango azokola azalaka na mwa déjà na mwa nini cible noki. Par exemple ngai nazotanga mpo nazala boye, ambition ezalaka boye. Mais parcours na yo na ezalaki, toyebi kozalaki na momantiki, mais mbala moko okomi musicien. Déviation. Déviation. Ah. Non, nazongisa nyonso to na Nzambe kaka. Ye moto asalaki mwana ye. Nasala baclasse, mais même na université, ntango tolala na cité universitaire na village 5, ngaki na village 5 ya Talence na Bordeaux na ba Vincent Gomez, naolingaka kobeta guitare. Nayekola guitare na Lemba epa bavie na ngai Yemet Bavon. Voilà, donc nayekola guitare kuna. Donc eza kaka don ya Nzambe, eyaka don ya Nzambe. Et puis na bandi osalaka asalaka banzembo, parce que nazali na baartiste, banzembo na bana olinga batabule, baidimane Mongali, babantu de la Capitale. Donc na banda olinga bango mingi. Puis etikaka na kati na ngai eloko mo ngai mo mpe na banda oyeba te. Ntango nabeta guitare, nasala nzembo trop facilement, nasalaka banzembo assez facilement, bato bayebi nga bien, bayebi yango. Donc ekende nango wana. Et puis nayaki kosala connaissance ya Levier. Ntango nakendaki na Suisse na 76, orchestre na bango Yoka Lokole eye kokufa. Basalaki lokola mwa complot, bavieux Mbuta Machakado, bavieux Mavuela, tout ça, babengani na orchestre. Alors il était question soki asala mouvement na ye moko oyo ekóma Viva la Musica. Akomeli nga lettre. Tozalaki na bavieux Emedo akufa, vieux Sami Mvwemba akufa, Rémi Massamba, l'actuel homme politique bato bayebi. Alors alobi na nga ke bon, petit na ngai, banzembo mono na bana oyo ozobeta na soki okoki kotindela nga. C'est-à-dire contact ya yo na Papa Wemba ezalaki par rapport à découvrir que mpo okomaka banzembo bien? Bon, azalaki master ya vieux Nitu Mambu, vieux Gilles Nitu Mambu, vieux na biso alemba. Ye moto amelakisa biso, ye moto aprentanga biso ye. Puis tokomi na mwa baaffinité ndenge ezalaka kaka. Nga nakoma lokola plus petit na ye quoi. Ntango alobi natindeli banzembo na ngai, impressionné nga ke ah, star ya Zaiko, po yana lero ayi chanteur ya Zaiko, nga napesa banzembo na ngai, nayebaki même pas nzembo na ekosepelisa bato. Natindeli cassette, moto yaka nango Emedo. Nzembo ya liboso ya orchestre Viva la Musica, Ibale Mbonge, eyaki parmi banzembo wana. Ibale Mbonge, ebale, ebale mbonge, bayango bamare supérieure wana. Donc voilà, ezalaki nde ndenge wana quoi. C'est-à-dire à partir wana, ntango moni banzembo yango esala succès, olobi nga mpe, nga mo mpe nakobana nanga koyemba, nakokotana mpe makambo yango? Non, ezalaki ndenge parce que nga azalaki nango koyemba te. Naye ata na idée te ke na banda koyemba. Na mosalaka banzembo, mais bato nyonso tuso banda nazoyemba na guitare, basepelaka kaka. Donc nayebaki nanga ke en tout cas esepelisa bato, mais epuis nasala banzembo, tosala quoi. Alors tant toki nasala Princesse Asenza, nzembo ya Princesse Asenza, producteur ya Viva la Musica ya lere wana, monsieur Soki Vango, patron ya Bela Bela, yaki producteur ya Viva la Musica. Nayebi te so babaki na problème na vieux Lekuru, mais alobi na ngai mpe ankatimi na bino: en tout cas nzembo eza tube ya tube oyo kopesa yango ye te, bimisa yango yo moko. Ngai moko na ali oh, ah bon. Effectivement ezalaki tube moko incroyable, bajara baselfie lelo na internet elaka te. Voilà, nabimisi yango na kombo na nga moko. Puis voilà, ekenda ndenge wana. Puis nabandi kosalaka banzembo, bandi kobenga l'étudiant le plus célèbre du Zaïre à l'époque. Namonaki journal moko topubliaki même na page. Voilà, donc ekomi ke bato ya bamariage babengaka nga, bato ya bafeti na babraza. Donc succès moko akosakana te, mais naza nanga étudiant ti naye kozwa sikoyo idée ke bon, comme commande ekoma ebele, nasala mwa bord na nga moko. Nde naye kosala sikoyo Quartier Latin, ebandi ndenge wana. Donc voilà. Voilà, ben, Quartier Latin ebandi. Toyoka lisolo ke banda kobeta dame, oyoki na ebembe mo boye, bamusicien mo baobeta na banda na matanga, oyoki bassiste mo, je pense soliste mo boye intéressaki oyo otindi mutu no azalaka danser, aki nobengeli soliste wana. Nayebi te soki ezalaki mpena bongo wana, départ, début, départ ya Quartier Latin. Nga na ndako nanga liboso na somba ezalaka na banda na Lubumbashi. Tozalaki na voisinage na clan Wenge. Bana Wengele wana bazalaki, bon, bana Wenge lelo bakoma bapapa Wenge le wana bazalaki kaka na bandiba mboma wana. Alors solidarité lelo nayaki, polémique yaki un peu moins que lelo. Donc baninga, je crois accompagnateur mo moto akufaka. Alors na matanga na ye eyaki en plein air, bato tu bazobeta, nga mpe na ye. Ntango nayaki liboso nanu kaka boye, namoni orchestre moko ezobeta. Effectivement bassiste azobeta bien. Bassiste yango sikoyo aye, amoni ngai mpe na liboso na nga. Blanchard, napesaki kombo Rocky Blanchard. Effectivement après yango ye moko aluki nga, akoma mpe lelo soki 25 ans, soki 20 combien, azala na Quartier Latin ti lelo. Ti lelo azali? Blanchard, bien sûr. Toti osala nzembo ya Mpela ya Angola, ye moto abeti basse na studio na bima, studio koma na mwa de studio na biso. Voilà, donc tout est parti par là. Mais en tout cas lelo personne ne va nous contredire que ajouta valeur na musique ya Congo na biso. Moi, j'ai un ami Kenya, ayebisaki nga, alobi: Vincent, ngai na yokaka na nga lingala te, mais c'est juste de mélodie ya Koffi Olomide mutu et ecaptaka nga na musique na biso. Mais moi, je voulais vous poser une question aujourd'hui. Si on doit parler ya secret ya succès na réussite ya Koffi Olomide ezani, parce qu'il y a des artistes musiciens oyo bazotala yo, bazorêve mpe un jour bazala Koffi Olomide, et s'il faut parler vraiment ya secret ya succès na yo, evandi wapi? Bato basantaka ke naza na amour ya travail et que naza un musicien pur sang, c'est-à-dire eza te ke na trichaka bani bani. Namoni lelo na Kofi Central, petit moko aye mpo toproduire ye, parolier nanu omona te. Banzembo ebele oyo yo na nga totika ezolinga mikolo oyo na bato moko babimi bastar. Petit wana nzoka nde moto asalaka yango, mais soki petit wana azoyemba, okolela, okokolela na esengo. Banzembo na ye, c'est-à-dire incroyable. Nayebaka te, nasoupçonnaka mpe te. Nga mpe akendaka kotrouver bato ya bureau, baedi Diakanoi, manager na ngai Richard Bongani et tout. Bango nde moto baye na ye liboso. Nakozwa kaka ndenge wana, mais nayoki mwana wana azoyemba, okondima te. C'est pour vous dire que mboka na biso eza na batalent. Soki bino bato ya internet oyo bozoboma musique ya Congo lelo, soki bolobiki bosala travail contraire, musique ya Congo ekozongela mpe place nango, parce que bino mo boyebi, botiaka liboso bafutilité, bamabe ya bato, badifficulté ya bato. Bosala lokola boyebi te ke vie nyonso to eyaka na mpasi nango. Bosala lokola bobosana yango kaka. Eloko etambo, oyo aleki, oyo asombiki voiture, bo nini, oyo alobi ke boye, abwakeli nani. Bosala soki 6 mois, oyo Zobozi akufi na Angola, mais asekwi kaka te. Après 6 mois ya bapolémique, moto akufi, akufi, torespecte molimo na ye. Natunaka toujours, soki ezalaki ke nga azalaka na Angola lere akufa, bolinga boloba nini? Mpo nazalaki na Kisasa awa, boloba, boloba, voilà. Secret ya Koffi Olomide eza amour du travail. Amour ya travail, respect ya baauditeur, respect ya public, bato oyo basalaka nani, et puis bato bayokaka, bareconnaissaka style moko boye ya Koffi Olomide oyo esali na trichaka nango te. Donc je crois secret yango yango wana. Hein? Et puis omoni, nayebisaka mission na ngai so ba no, bonjour boss na ba non, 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 nga bosseur, boss te. On comprend amour du travail. Bato bavanda na nga nao, bakenda nao, baali bakoyebisa yo ndenge ngai travail eza master na nga, ndenge travail nde yali eloko esalaka na vivre. Sans boulot, nga aza malade. Donc secret yango wana. Secret yango wana. Tosala émission moko, analyse sur Tchatcho. Nayambaki deux groupes ya bato. Bato mosusu balobi Tchatcho eza génération mobimba eya na musique na biso. Les autres babi te, ezaka style. Mais nabaka mokolo na kokutana Koffi Olomide, na kotuna ye moko mpo na Koffi Olomide, Tchatcho ezali génération oyo ye après Zaiko, to eza nango kaka style moko boye elamama kaka na mwa mayele ya kati kaka ya Zaiko? Ezali attitude. Lelo oyo ezali mpena ndenge elobi génération Tchatcho, c'est-à-dire génération moko ya goût, ya talent, ya recherche ya qualité en permanence. Omoni, kala tobanda oyoka yo nanga bamisie kaka diamba tiki te. Lelo omona bapetit tout français na TV, élégance, mwa bandako, mwa effort, mwa qualité, esprit Tchatcho yango wana. Exemple nango mpenza numéro 1 eza Fally Ipupa DiCaprio, comme na mosusu na Elmar. Elmar de Banini. Ngo babengi Mobutu. Bon, ye nde mpenza. Donc pur produit nango mpenza ye wana. Ye moko kola yaka na pala ebisinga vieux prise na boro abimisaka na boro moko, kombo nango Tchatcho. Ah, ya scoop monene na bani ya promo boro nezoya. Donc boro moko eza kuna, kombo nango Tchatcho. Ye moko alobaki eza droit na ye. Pourquoi? Parce que ali mwana ya Koffi, petit frère ya Koffi, collaborateur ya Koffi, c'est-à-dire avanda na nga ntango nasala banzimbo lokola ba sans anesthésie na ba 6 heures. Nabenga ye, nabi yaka, yaka, yaka. Nalakisi ye travail banzembo lokola bekatia. Toka na aéroport na Houston, nayebi te, na États-Unis, na aéroport nangi na kita, torate avion, toyi na badidisto nangi na wana moke Miss Diaspora. Lelo nasali nzembo wana kaka na aéroport, kaka nabenga ye ndenge oyoka yango, ndenge bima wana. Sikoyo eloko moko bato balingaka batuna mpe tunaka mwa question, Koffi Olomide, c'était, je pense, soki ma mémoire est bonne, eza bakara akomona Koffi Olomide azwi nzembo, abandi yango, bande bande ntina suka na musicien moko. Vous avez fait ça deux fois avec Fally Ipupa na ekatiaka, puis esili. Personnellement, po lelo Fally asutukisa mokili, mais est ce que personnellement, so bando kobende wana, bando deja kosentir eloko wana ke mwana mobali oyo akoningisa un jour mokili? C'est-à-dire bando sentir que Fally avec une étoile moko boye ezali peut-être différent na basoleil, peut-être na bamontana, peut-être na babongo mpela, peut-être na lo. Mais bino te nde boza kolobaki ah, alingaka Fally koleka bato tu. Omwana oreproche nga te, oyebi su te bono oreproche ngai. Cameraman aoseka oyo ayebiki bino tu baolobaka bongo. Lelo mokili epesanga raison. Bino nde bosutuka, ngai nasutuka te, ngai nasutuka te. Donc voilà, eza destin ya Nzambe akoma. Lelo naka fier, moto oyo asindi le cœur. Etikali ye. Moto oyo asindi le cœur, c'est-à-dire na mitunaka soki akontinuaka na batype wana oyo baza koséquestrer artistiquement, elingi eza ndenge nini? C'est-à-dire kaka voix na ye wana aza koyimbaka wana, kaka mayele na ye wana epesa biso résultat oyo toza nango lelo te. Quelque part, jour mosusu Bacongolais bosala mpena journée Koffi Olomide mpo opesanga mpe mwa merci. Donc nga nasala yango déjà, nasala yango. Welelanga korépondre te, nalobi te yo, nabi Congo, Bacongolais bokovanda mpenza bo ah, grâce à Koffi Fally, grâce à Koffi basindi le cœur. Lelo bapeti loka volcan, petit moko abetaka solo, azobeta ba selfie. Petit wana akosutukisa mpe bino, akosutukisa mpe bino. Baza na bango ebele. Jour mosusu mpe bovandi bobina tuka journée gratitude na Koffi Olomide, mais bino bolingi kokenda nango kaka na mwa bapolémique na ndenge kaka ezalaka mabe, ezalaka kaka bien. Non, mais quand même, faut reconnaître que bato bazo ko reconnaître travail non nde nalobi lelo ozali icône ya musique africaine, toloba su Congo te. Mais ils arrivent des fois, puis Koffi Olomide avandi ye moko à regretter peut-être ndenge asalaki choix ya kozala musicien par rapport à tout ce qui vous arrive, bahumiliation, babiloko tout ekomelaka. Des fois mpe mo regretter, oloba fana asalanga loko mosusu, fallait pas musique. Il vous arrive des fois? Humiliation ekomelanga. Oyo biso nyonso tomona nde baya kokango, bakenda no na makambo. Ezali humiliation te, ça c'est la loi, baerreur judiciaire. Erreur judiciaire, mais façon bamemela yo. Non, bamemelanga ndenge nini? Nakendaki na parquet, babinanga: "Non monsieur, il faut okindaka na prison." Nakita normal, nakoti na car, nake. Nazali au-dessus de la loi te. Bon, c'est-à-dire nde mpe bato bakritikaka yo ndenge à tout moment ozali obimaka motu mabe, Koffi Olomide so asangani kaka na motu, sukasuka ye kaka motu. C'est-à-dire tout ce qui se dit tout autour ya kombo na yo. Te, bato tu oyo batalaka bato, omoni bato motu esalaka bali bacomprendre yango, eza jalousie contre Koffi Olomide. Pourquoi? Parce que c'est l'éternel numéro un, la référence perpétuellement. C'est ça le problème, c'est tout. Naloba na bino, naloba na bémission, bozwa artiste moko moko, boloba na ye: "Koffi asala biso nini? Asala yo nini personnellement?" Omonaki eloko eza te. Tala moto oyo awera son, jour mosusu batunanga na bani mpo na nga, mpo na vanda na wera trop. On nous a appris que nous soutenait trop ntango bapanzani. Mpo na soutenir te, kaka nde navanda na motu individu. C'est un garçon. Nazoloba ngo teke mpo tokóma so nini mpo te, nazoloba ngo parce que c'est vrai, parce que vérité na mboka na biso lelo, bolingo tiango na se ya kiti, lokuta nde evanda na kiti. C'est un garçon bouliste. D'ailleurs na Wenge ya kala, lere bakobeta place ekoma la zamba kala, Wenge eza kobeta mpe wana, ye nde ayaki motu kogérer bamusicien, basalaire, banini, bambongo. Omoni motu awela na bagouvernement nde baso batie ta ministre ya culture, makambo yango mochange na ndenge bien. Ah bon? Je vous le dis, parce que omoni kosala makambo wana, kosalisa bato, kosalela bato, ezaka te ozwa diplôme ya université, soki combien de diplôme, non. D'abord atanga mpe na yese, mais na mboka na biso bamonaka bongo te, bakende ngo na ndenge ya polémique. Lelo nga Koffi Olomide, le Quadra Kora Masterpiece, nde nazoloba moto okola ye. Mais sikoyo bino bajournaliste na biso bolingi kaka Koffi jamais aloba bien Wera, Wera jamais aloba bien Koffi, Koffi jamais aloba bien Fally, jamais aloba malamu ya je sais pas qui. Eza malamu te. Featuring mpo Congolais asala, faut ezalaka étranger. Or bagrand artiste etoali awa. Est ce que yo ozoyeba soki un jour Wera na Koffi basali boro, ozoyeba impact wana? Bato baozela nde Wera, Koffi na Fally. Oyebi, ozoyeba impact wana esili, baozelaka wana. Baozela, en tout cas bato baozela mpena babi, baozela ata mosusu deuxième wake up ozala Koffi na Fally. Sikoyo bino bolingi boye te. Bino tolobi yango déjà, Fally mpo baotala biso. Ezali eza demande déjà ya bato base. Wana ezali demande ya peuple, mais bino bajournaliste, bato lelo bozokonza musique na biso onga na milobaka le mosusu mpo bozalaki te nde musique congolaise eza na santé moko ya koleka bien. Bozojouer rôle moko ya mabe. Yango omoni bato ebele balinga soki oya même na bémission na bino te, bokoma koinventer kaka babiloko ya kala, batricage, ozwi ya kala osangisi na ya lelo, tout ça. Bato mpe bamayele ba bazoba te, basi bayeba nayebi te, ozo comprendre? Nazo comprendre. Ozomona yango normal ke nga nasali lelo Koffi Central mpona aider bato, nasala sale kodiaboliser kaka. Kodiaboliser ya bajournaliste te, eza kaka bino na bino bamusicien. Siko bino nde bopesaka importance, bino nde bopesaka importance. C'est-à-dire eza na émission mosusu, motu bosali nde alobi, lobi, lobi, okepi na okati yango, obwaki yango, olobi ke oyo eza kodesservir. Il y en a beaucoup, mais ozwa une heure du temps, tisiti ya lokumu nini, nzembo na yona yaka nde nini? Nga bayembaka te, nga la voix du peuple, site ya bien, nasuka wana. Te, sikoyo site ya bien ozobebisa yango. Te, nga naza na biloko wana mpenza mingi te, bato baotala nga bayebi. Tika nga na critique yo ndenge mpe okritikaka ngai. Nga naza or ya kineni te, nazwa occasion te. Donc boyede musique ya Congo, botana bato ya Banigeria, yoka ti bana problème te na mboka na bango, yoka ti bayokana kaka bata. Mais nzembo tu ya Nigérien, faut mona master moko na kati, ata na clip kaka. Biso soki anga na bandi oloba Bill Clinton ayebi oyemba, tala mwana oyo abimi mikolo oyo comme nani, Kiriku. Tala mwana oyo abimi mikolo, c'est-à-dire bolingi bokomisa yango azalaki kobeta boye, azongi boye. Mais yo na ngai tozalaki ya tobanda obina danse ya babosi te. Yo banda balisola danse ya babosi avant ekota Quartier Latin. Nayebi yango te, nayebi yango pa. Bolingi kaka bapolémique moko, c'est-à-dire ce n'est pas possible quoi. Neti mwana aza na avenir ebele, aza na avenir na ye ebele, il faut positiver. Si ndasisa nano makambo eza important, yango nde mpenza important. Bino mwa bolobaka oyo le seul vieux qui nous reste, eza na rôle na ngai ya koloba biloko, babiloko wana. Koswanisa bato, kokabola bato eza na ntina te. Musique congolaise, ce qu'il en reste, bosauve yango. Voilà. En tout cas, message epesami na bandeko tu bozotala biso à travers moi, totosala mosala oyo, to soutenir culture ya Congo na kocontribuer positivement. Mais toparler, tobeta sikoyo masolo ya Niatakans. Niatakans, toretrouver déjà premier générique, Koffi Olomide asimbi animation. Et selon même les dires des gens que Koffi alamusi générique wana, surtout soki kaka oke kaka ya volcan alezegeleze, donc c'est-à-dire olamusa générique et bato babi Koffi Olomide performance kaka toni, parce que toyebi ke Koffi nde rumba. Mais toremarquer, tomonaki na selfie ye moko akangi générique, plus de 2 millions de vues na YouTube. Et toye su na Niatakans, tomoni ye susu arécupéré bafaire performance kaka to Koffi amoni ke non, totika na rumba, tovanda na générique. Omoni, balobaka "o tempora o mores", c'est-à-dire à chaque temps ses mœurs, à chaque époque ses us et coutumes. Moto akozala te na vie na ye lokola alingaka soso, alia kaka soso du 1er janvier au 31 décembre. Ocomprendre? C'est-à-dire vie ezali concept moko stéréotypé te, vie ezali concept moko mouvant, c'est-à-dire échangeaka makambo eyaka. Ndenge naloba nini par là, ata rumba eza bien, tokoki te kaka tobeta kaka rumba, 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 rumba te. Tokoki mpe kosangisa bilengi, kofaire évoluer bagoût, c'est tout. Première fois mpe nabeti bacri eza na Niatakans te, na Wake Up. Voilà, olobi oyembaka te, moyebi na ba Wake Up déjà. Ntango na banda obeta banzembo na nanga na orchestre te, batangi mpo nga kala banda olinga bana, babenga bango batalaku te. Banda olinga musique wana te, na olingaka barumba. Ndenge olobi, so otali bapapa Bonheur, ngambo nabeta bacri nanga. Bon, nakozala mbala moko te meilleur atalaku du monde, mais na débrouiller, nabeta na mwa marque nanga. Mais lelo totya mpe na rap atalaku, parce que okomi kojouer rôle na bango. Soki otiengaki naza atalaku, mais otia bango mal à l'aise te. Yo siko DJ Quadra. Atalaku mabe te. Totie bato bano, tia siko, totie babile basele, yo totie mpe mopao na. Omoni nga na fanatique ekokota. Ya bile te. Ekokota banda avant bile, obosani. Te, mpo bayebisanga yo mpena donc. Ebandaka nanu baekokota, babandaka. Omoni moto ayaki moto awenge te, aza te wenge bima ere moko boye. Donc biso bao tosanta, mais bon, bango mpe basantaki no vie wana, baekokota bajuna mombafu. Nga lelo so azobeta cri, eza mpo Juna Mombafu abeta cri wana, nda aza formateur na ngai na makambo bacri. Bill Clinton, bapeti lokola ba CNN, ba brigade kutu mwana Montfleury akoma patron brigade, abanda ovanda wana Montfleury. Kérosène wana. Kérosène ozoka mpe, n'est-ce pas, Bill? Donc il faut yeba ke na. Batala kuna, natangi bango te, ekomelanga problème te. Pardon, baza na bango tu bayi batala, bana batata, pardon, pardon. Basomono ba lelo bakiriku ba bon banani? Bamboshi Lipasa. Bamboshi batalaka soki nzemba lwa Bamboshi Lipasa na Mboshi Lipasa. Donc baza na bango batata, me bakoma mosu ekokima moko aso aka na Choc Star, baka makasi trop boye, komona mpe kimi, nayebi te so nini. Donc y a pas de son métier. Soki olobi obenganga tala koyokaka ya lokola mpo obakiseli nga susu mwa arc moko na kati ya nini na nga, voilà. Voilà. Toujours na cadre ya tozobeta masolo ya bana Koffi Olomide, on a appris, toyebi déjà que Koffi Central eza wana, ezali non seulement pour na spectacle, touraki mpe que faut bano produire album, et on a appris que JDT a signé na Koffi Central album na et tout ça. Mais question, moi, curiosité, bato balobi Koffi Olomide, toza na basole, toza bamise ebele, Koffi Olomide abimisi, mais pourquoi pas Koffi apréféraki nanu kobana nano na bana na ye moko oyo babima, oyo ye moko ayebi pena batalent na bango? Parce que bato moto ayebi basoleil, bagibson, bamontana koleka bis, koleka yo aza te. Mais pourquoi pas préféraki kobana nano na bango, mais kobana nano na bana oyo peut-être oyo ya leki no Werrason? Question ya curiosité. Mpo naza égoïste te, et puis eza tribalisme te. Est ce que bango JDT moto aluki yo to yo moto oluki ye? Wana kutu ya nano important te. Dans le sens que bango mpe bana peut-être bakobanga babi bo toya na biso papa bi porte eza. Nakendaka na nzela yo olingi, eza mobeko te ke na banozwa mutu ka mpo ozalaki mpa na nga. Moni bapetit wana, album asuka ayaki Danger de mort. Oyebi Danger de mort? À partir ya album wana, mutu tu amona zwa gu akoma patron. Bonne chance à tout le monde oyo amoni ke aya aye, mais eza te ke nga nde nazokende kozwaka bato na ndako moko, yo yaka lelo, yo olobi te mpo obete te. Mais producteur mpe atalaka, amoni ke produit wana ekobakisa, ekoapporter un plus. Neti nga sikoyo namonaki pa JDT et apporter un grand plus. Omonaki pa JDT, omoni ke efoka. C'est l'un des garçons les plus polis ya génération na ye. C'était, nabengaki Elton John ya Congo. JDT aza courtois, abeta na mbula na Saint James plein, avivaka bien, asololaka bien. Natikala koyoka ye mpe na problème na bato te. Nalobi te ka parfait, bato na ndako, Koffi so alingi mutu yaka boye, non. Nga na préféraka, naloba yango toujours, eloko na reproche bino, kopréféré kobimisa qualité ya motu ke mabe na ye. Mabe ya motu abomba yango na nsima ndako. Vieux Bokulu alobaka, moto balingaka ye, baloba mabe na ye na miso ya bato te. Voilà eloko soki biso tout tokomo pratique yango lelo, okomona mpenza ke musique ya Congo ekozongela place na yango. Donc JDT vraiment facile ya kosolola na ye, tosolola na biso. J'espère ke oleka bien, asolola na équipe na biso. Eloko ngai na se plaindre lelo, Vincent Chiluinzi wana akomata baluba. Katanga. Ah, Katanga. Chiluizi. Chiluizi, ah d'accord, ya mapasi po mingi mpe na kati na bino bouta Zambia, bokota kaka. Nga na Kinois. Wa Kinois, mais père na yo? Père ne moto Katanga. Yango nde ekontaka te, yo ezokipe te. Bref, kutu idée nango okimisi ngai idée nanga, bandeko, vraiment naye aloba likambo important wa. Tozobetaka masolo ya bana oyo ya JDT, tout ça. Boyede musique ya Congo, bobomi yango mpe trop. Bosalaki bato bazala bien, bato bayokana, bosalaki bato bavivre, ata totambola ensemble te. Botika kotia makambo ya mabe liboso ya petit moko ayaki afingi, alobi ke boye, okati yango, eza na importance te. Ozokondane biso, c'est vrai. S'il te plaît, s'il te plaît, biso to na badéfaut na biso. Voilà, lelo na ngai nakende place wana. Biso to na badéfaut na biso comme tout être humain. Bino botika kos'intéresser kaka na badéfaut na biso. Voilà le message. Omoni mpenaki awa eza bien te, okati yango, olongoli yango, otiki oyo ya bien, oyo kosalela musique ya Congo contre baivoirien, contre banigérien. Mais botala trace te, télévision internationale oyo ya bato tout, solidarité eza te. Numéro 1 so elingi ekóma kaka nigérien, ce n'est pas bien. Bato basala baeffort, mais toujours bapolémique, c'est-à-dire bino kaka petit moko alongwaki pa vieux na ye, kotia kaka makambo ya petit wana ya mabe mpo baopose na vieux na ye. Non, wana eza malamu te. C'est-à-dire ndenge biso toya, biso bapatron ya baorchestre, moni bapetit yango bakomi mpe bapatron, bamisi na bango mpe balongwa kaka, balinga mpe basala makambo kaka. C'est la vie. Il faut pas kaka ke moto soki asalaki mpa moto abimi, bakomaka baennemi. Voilà, monsieur Koffi Olomide, par rapport à l'organisation à Koffi Central, tu dis que. Ah voilà, likambo nanga lobi ezongi ya. Ah, ezongi, hein. Eloko na regrettaka mingi yango oyo. Botiaka biso makelele awa, Youssou N'Dour na Sénégal asala boye, asala boye, asala boye. Bosalelaki promo awa, biso tosala avec les moyens de bord, mpo ye azwa baassistance ya l'État, bacrédit na ndenge propre. Biso baoyo sans crédit, sans un franc euta to wapi? Kaka baninga oyo bayedaka biso na ndenge ya baninga, bamichel Matia bawana, bahugo Londele, bavincent Gomez, baza ebele. Tosali Kofi Central, tosali Saint James, ata motu moko te na kati na bino azwa idée asala promotion nango. Nayebi te kokende osala émission kuna. S'il te plaît, yoka nano, nalobi te kosala émission te, nalobi te kosala émission kuna te. C'est pas ça la promo. C'est à dire osali mpenza documentaire, reportage sur mosala wana, œuvre wana, oprésente yango kaka na Bacongolais te, na bato nyonso to batalaka yo na Baguinée, na Bamali, na Basénégal, Bacameroun, partout. Reportage, c'est-à-dire staff ya Kofi Central eyali, bozwi bango, bovisite studio to na deux studio. Lelo eza bacaractéristique nango eza nini? Salle wana motu to akoki kobeta eza ndenge nini? Sonorisation bapa, voilà. Ti lelo eloko moko te. Oyebi jour moto akwea na Kofi na Saint James, akweyaki, makili etangi, akweyaki ndenge eyalaka, nayebi te so commentaire nini boloba. Oza star, c'est normal, ekocréer kaka osala kutu, osala no kaka fenti, mais tala ndenge ningisaki mokili. Eza normal te, eza normal te. Omoni lelo lokola nano moto akwea kuna te, moto azoka te, moto azwa malade ya ndenge te, elobamaka te. Oaider biso ko. Tokoaider, mais positif ko, bokenda mpe na biso na mwa bien, s'il vous plaît. Message ya bien capté. Likambo oyo nalinga naloba ngo yango. Mais par rapport ya fonctionnement ya Quartier Latin, toyebi que toza na bamerveille Rambo Amiyu oyo azosala mosala na ye très bien, apprécié par tout le monde. Toza na kosala yango mame, bato bayi baremarquer, bamoni na télévision, bazocomprendre su te. Ere moko Rosar, ere moko Merveille, ere moko tomoni Edi, ere moko tomoni Richard Bongania, ezoki moko troubler bato. Qui fait quoi? Kasi l'heure ya Miyo abandaki bamakambo to wana, lelo bakofi Central ebandi. Kofi Central lelo tokomi na baartiste soki 5 6. Tantine mo aza na yembaka deux fois te, Rebeka akota, jo moko akomposa parole mpe andoki komona Serge Moloso. Serge Moloso. Moloso asigné contrat, JDT akoti wana. Donc tozo renforcer ka équipe. Nga mona kosala nyonso te. Lelo nazodépendre na bamanager, naza na baporte parole, bato baza autorisé ya koloba na kombo nanga. Akozalaka ye moko te, mpole mosusu ye aza epai na yo, mosusu azali mosusu na télévision ya Braza to na télévision ya Nigeria. Eza ndenge soki otali bien na même na bacampagne électorale soki na France, omona mpenzaki bacandidat bana baporte parole ata ba 8. Donc eza nango na ndenge ya mabe te, nango ndenge bien, mais eza kaka organisation, parce que ngai nakosala tout, il faut na me dégager, tosala makambo. Toza mpe na ingénieur de son na biso maison, donc Trésor Lukusa. Donc mais na studio, soki artiste alingi ingénieur na ye, baye na ye. Voilà. Neti lelo même bapeti oyo, nzembo moko oyoka ngo na eza nzembo ya makambo ya mikolo, afrobeat. Omona mpenza nabenga mpenza bapeti afrobeat, baya basalelanga rythme na bodébrouiller koyemba na. Kasi mpe tokopa to nde batitre ezobakisa bakisami kaka mpona oka lisusu mare azwi su titre Alidor, donc moko ama siko batitre mpo tozomona ezobakisama kaka. Omoni, banda makambo ebandi olobama, yo nde moto olobi bien. Ntango bandaki kointroduire, kolobi ke toza na maxi single ya single na maxi single, c'est-à-dire nini? Ntango nazwaki idée ya kosala single oyo, ezalaki na makambo ya Kenya. Nasala nzembo mama pardon, ifai nasuka kaka na nzembo moko wana, bato tu balinga bafâcher, mais nakipaki te. Eye kotomei, papa na nga akufi, nakoki te, papa na nga akufi, nagraver yango te na histoire. Esali de petit moko aye kokota boye, bor mo bodansa babos, actualité ti lelo, ntango enyora yango te. Na moma wana dansa babos, navandi kaka boba, bazwi nga, batienga na Makala, nakanaka yango te, nakoki kotika yango pe te. Et puis nakosala teke nasala sikoyo banzembo ekomi na 4. Alidor, moto andima nga na mabe na nga oyo azwa nga, na ignore kaka ndenge wana, d'autant plus ke na kosala nanga susu ba album te. Nakoti mwa Alidor, eza na kati wana. Navandi kaka boye, couple moko boye baza na baproblème trop, mobali kombo na ye d, mwasi mpe kombo na ye d. Oh non, vraiment, lobaka eloko yo olingi, nzembo na biso mpe ekotaka wana, yo eza na place na nga. DDD. Koma nzembo yango, ah, ndenge oyebi. Non, ntango lobi D na D na koto mo DDD. Titre nzembo oyemba mpe D na D. Nzembo kitoko. Napuse ngai na service ya bato. Sikoyo ntango tosali Lasa Babos, staff na ngaka elobi: "Ah, totiki makambo tu ya animation kaka na petit ya Kiriku, eza mwa lemsu, mwa danger, to équilibré mwa moke." C'est comme ça que sikoyo na créaki chuchu. Donc yango na asire na yango, donc carton total, oka doucement doucement bakwandungwe mama eh. Donc yango bato nga wana peut-être atalaku ndenge obenga atalaku mpenza di tosangisi sikoyo danse abo, totiango na boro wana, bato bakosepela na niveau mosusu chuchuchu. Donc le 20 na 20 heures ebandi na YouTube epai ya makambo Angelo Santala Niatakans Coff, bato basabone parce que kuna nde makambo ekoleka. Et puis tomata tokita, album na ngai 39 chansons, single ekozala combien de chansons? Maxi single ekokende ata na ba 8. Donc bati kosambisa nga, bati kosambisa nga. Moto aya su te o no tona baproblème, toya susu mpo akotiaka. Nzembo basi bafabrika, bazelaka mare azonga na Paris. Azonga, je crois, le 16, le 17 aza kuna. Le 20 babandi koteka yango. Samedi le 20 babandi koteka yango. Donc ese fabrikama déjà kaka mpo mare ali awa. Na ndenge ya mabe te, nakoti na nga mpena makambo mpena ndenge akati te. Toyebaki masolo wana eyaki na ngambo ya Tuturuba oyo aza petit frère na yo, mais likumba mo tokoprendre te, changement eye pa mare. Ye baalbum Tuturuba, bamakambo minene, baalbum mare yanaka mwa single. Mais en même temps tao chapeauté Kofi Central. Ye kutu ayo te, mare femme na nga oza moto ya mosala nanga te, ya ye moko te, ya mobali na ye, ya ye. Akoti nde oninga bandi mpena boulot. Single kaka mpo ezaka mwa eloko mwa moke, prix moko moke, ye nango mwa single kaka. Mais Tuturoba toujours na Kofi Central mpo mwa polémique mo esalamaki na niveau poto. Ah, bato bayebiki, bacongolais bayebaka kaka. Oyo bobebani aleo balar biloko mwa. Bayebaka kaka, bacongolais bayebaka kaka. C'est-à-dire on dirait, nayebi te, c'est-à-dire ndoto tu basalaka mpona bango eza réalité. Soki avandi na terrasse, abule, azomela mwa bière, makambo balobaka kaka yango na vérité. C'est-à-dire omoni vie ya bato eza kaka internet te. Bato bakomaka moindre, akomi kaka place bu téléphone na maboko, babubu téléphone kaka te. C'est pas ça notre vie. To vivre en tant que bayume, bana Nzambe. Tuturo bana makila nanga, c'est oyo ezoleka oyo yango eleka epai na ye, même père, même mère. Moto apesa kombo Tuturo bangai abotama mokolo président Robert Kennedy baassasinaka ye. Ngai mona desidaki mwana oyo baboti, mare aboti, kombo na ye Robert, c'est moi. So omoni kaka yo, omoni nga direct. Bon, bien sûr nde balobaka vie ya bato yaka ndenge eyali, mais ça c'est mon sang. Oyo eza loka mwa single adimi yango, mare azwi na yango. Soki baalbum minene wana ba 42 chansons, ah. Mais malheureusement mpo nosala so baalbum te, donc mare kam tano continue mpo okontinue kaka. Basila te, ezoya. Place bamerveille ramo batie batitre. Asi asombi banzembo na ye soki wapi. Donc maintenant moyebi ke oyo mwana kiki ewinga onayebango. Te, bamonaki vraiment trop. Donc soki, donc nde yango, mais problème nanga nde yali mpo nzembo na yo ekota na kati, même ata osi olongwa na Quartier Latin, même ata oza porte parole, même ata oza danseuse, même ata oza nini ya Quartier Latin, ata ya kala, bapesi yo ka car na mutu. Ngai nalinga namona ka car, bajeep oyo ba 12 15 000, ya mwa eloko ya kitoko ya bien, bapeti bavi basentir ke baka pembe na quadra po bana tu bazwa bazwanga na bongo na bamasolo kaka. Baorchestre nyonso tomonaka patron moko te, ye moko nde makambo nyonso tu te. Donc nazobenga lelo bato baotala ke après single oyo toza na album ya Quartier Latin. Kombo na wana kopesa yango en temps utile, eya na kombo ya somo, bapeti wana bana banzembo ya kosakana te. Et on va aussi retrouver quelques titres ya Koffi Olomide na. Te, nga le mosuka mwa ndenge ezalaka mwa générique, mwa nini, mais ozalaka animateur na. Donc na Cindy Le Cœur aza mpe na nzembo na ye oyo alinga soma nzembo ya Cindy Le Cœur, aye otrouve nga. Pourquoi pas ye moko? Baotrouve ndeni? Baza na téléphone, aza motu. Ba ok, bo abenga ye. Apesa numéro na ye. Napesa numéro na ye ni 0064 322. Réseau na Kinshasa ezalaka te. Mais sikoyo numéro na 099 081 na 081. Sikoyo nalobisa 064 629 344 86 78. Aboyi na ye numéro asini, bocontacte kaka ye. Yo moso mona apesa moto numéro ya émission, encore émission ya Chilinzi, ndenge balanda yango wana, site ya bien nana nayembaka wana. Non, jeune mort à la haine, voilà. On dirait fait noko na ngai nani mabele lisi quoi, site ya bien eza ye te. Te, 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 ayembango vraiment. Chers amis téléspectateurs, esengo ezalaki makasi epa na biso ya koyebaki boza ebele liboso ya batélévision na bino mpona koannonce bino déjà Niatakans. Niatakans eza koya, donc préparez-vous avec sept titres. Donc ezoya wana, babi photographe ezoya, chuchuchu Niatakans. Nzembo papa, komona nango "Papa n'avait pas d'appareil photo". Voilà, donc to rectifier balidor ezoya. Donc préparez-vous parce que déjà Koffi Olomide to bam to asa confirma biso na makambo ebele. Toza na babambino baspi, donc ye déjà lelo banzembo na ye, rien à dire. Donc asi rassura biso na travail. Donc préparez-vous déjà. Etiki mbokusu place aza né pour vaincre, na pesi yo mbote. Donc nayebi ke yo nde tozo assurer masolo na Belgique, na Paris, maire babi aza wana déjà. Mais le Quadra, bandeko batali biso, s'il faut retenir, bandeko na biso batali biso bako retenir nini en général na oyo etali Niatakans? Que vente ya CD physique ezala à partir ya le 20, samedi le 20 avril oyo. Na iTunes baza déjà na titre Niatakans, donc bazwa mpe titre Chuchuchu oyo eza koya, et que tozoteka yango na prix moko ya moke, prix moko ya moke ndenge basingela etekamaka. Donc bato bazwa yango, bakonsome yango. Nzembo papa na ngai ndenge akufaki ezali bamama, nzembo na bino yali kuna po bolimbisa ngai, nzembo Pavillon 8, place nazalaki 3 jours et demi, 3 nuits et demi ezali. Donc bato basepelaki bayoka na boro wana, batala mpe clip wana. Nayebi ke bato mosusu bazala bazolela, bakoka kotala te, bazwa rendez-vous na clip wana kona Pavillon 8. Donc eza yobanda à partir na donc 20 heures samedi le 20, Niatakanskof site wana sika bokozwa kuna titre Chuchuchu oyo ekoleka. Après yango nde ekota na trace. Mais naosepela mpe opération Niatakans, c'est-à-dire bato oyo ya Kofi, bato babundaka, bato mpena bobunda mpona Kofi, botelema, opération Niatakans. Nasepeli nzembo mbala moko ekoti na trace numéro 12, ebandika mbala moko numéro 12. Bosoutenir, botala yango, botika commentaire. Namoni na YouTube hein, déjà ba 1 million ese ekoki déjà. Te, mpo na mwa jour mosusu ozalaki kopotana na nani. Bon, 1 million na série, po biso tovise ba 10 millions, 1 million eza nano eloko te. Donc tovise mpe tokoma ata 5 millions quoi. Donc wana eza nango eloko moko te. Nasala yango vraiment mpona bonheur ya bato, eza te mpona soki boye te. Nga hit parade oyo eza important mpona nga eza oyo ezala na mitema ya bato. Voilà, merci na yo. Quelques dédicaces mpe na bato baotala yo so mambo te. Nga nabanga badédicace, mpo so napesi badédicace mona bato napesi ekomi so problème. So olobi Simon Mbongo, Laurent Lorenzo, Brice Mpangi, Chibo Apula, Ballon d'Or, mwana mare. Adonis Ngambani. Adonis, mon collègue Adonis, napesi mbote to Michel Matiaba, donc ye nde aigle suprême, Eriki Kabambi boss, c'est-à-dire mutu oyo akamata pene Kofi Zwalar kenda oli yango, Eriki Kabambi wana. Sikoyo ye aza kolanda nzela ya boss ya baboss. Namona na ngai oyo azoloba komoni Quadra mopaa mokonzi, bakoli vila namona Paolo Tudilu, namona Baudelaire Kuyena, namona ba Alex banani, mais motu moko mona ye Muteba Adolphe Chilamwina, Chilamwina Adolphe Muteba. D'abord yaka mpona mbongo te, motema na ye, il a un bon cœur, Adolphe Muteba. Studio oyo oyoka wana, studio wana komona yango nde studio Adolphe Muteba ye moko. Oui, lelo nde nalobi. Lelo bolongoli nkombo ya musicien wana oyo balinga bacréer le problème na ye wana. Musicien nini? Oyo nani, nani? So bosali kwa motu, toleka kaka ya na problème te. Sikoyo awa nde yaka studio de jeune, studio ya bajeune. Mais Adolphe Muteba ye nde moto akoyaka même après un an, akoya mpo ainaugurer yango mpo ebanda oyo ekóma mpenza. Donc eza bord mpenza nasala yango na honneur na ye. Donc voilà, napesi merci, kobakisa te. Ngai na clôture bo bandeko bosepeli site ya bien o. Donc vraiment bosepeli lelo, botala tala émission, ye moko amona ndenge ke bolingaka Kofi Olomide, émission na ye mpe bavues alela yango et puis esala ye mpe mwa bien. Merci beaucoup, bye bye. Le plaisir était pour nous. Merci Kofi Olomide, le Quadra. Donc ah, donc ah, ok, donc par vous, ça au caméraman assuré. Merci Nasa des annonces. Des annonces na nga, napesi merci na bandeko tout botali émission oyo. Tozalaki na invité comme notre, tozalaki na invité na biso, le grand star ya musique africaine, Koffi Olomide Agbada. Plaisir ezalaki ya biso. Merci na président Adonis Ngambani oyo atali émission oyo, mpe na motema no Judi Kitima na États-Unis. Et merci na Riki Kabambi, mpe napesi yo mbote. Pourquoi pas à la Sucre Poupée Barbie, Mama Bonheur. Namoni Bibi Shimbombo Fanny na kati ya Angleterre wana, basemeki ya moto place poza na mbote ebele. Et pourquoi pas Adler Aglator oyo atali mpe mission. Merci na Parousia Esayo, caméraman ya assuré mpe ya swag oyo asiraki bilili ya lelo. Pourquoi pas Hervé Ibwanga, moto afilmaka film ya Avatar, aye kofilme na La Voix du Peuple. Merci na bandeko tu botali émission. Tomonani prochainement awa na kati ya site na bino La Voix du Peuple. Merci, bye. Naluka, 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 nadefa, naluka, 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 nadefa. Ndeko, ata kutu banque eboyi yo mpo na mitif, mpo na mayuya, mais adage akopesa bino si ndeko na bino, mais ndeko na bino ti ndeko na bino oyo tokomi na période ya hiver, malili eleki ye ya adage, ya adage, chauffage na ngai ekufi, adage credit. Nyongo na yo ya mapa odefa na Kisasa na bamama tongo oyo asani ya mapa kake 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 kake, yaka na adage credit, okofuta. O nyongo ya bangulu, yaka na adage credit. Ezali wana mpona kosilisa baposa na bino. Soki oyo ezozanga bino na banque, yaka na adage, ekosatisfaire yo. Numéro na biso mpona kocontacter biso yango oyo na se. Toza na biso mpe mosika te. Tala, botala biso kaka awa, kaka awa kaka. Bongo bino bomesana kaka, bino bapara bolataka baviviane. Bongo biso bana, bacadeau ya Noël eza te. Tani bokoyeba biso, bokoyeba biso. Ebandeli 300, nsima mikolo 1000, après okei million, après okei billion, après billion milliard. Soki oye na Dash Credit, après 10 minutes ocheke banque na yo. Grrr, ozwi mbongo. Dash Credit. Okay, when the bank say no, Adash say yes. Dash Credit.